doit mettre sur le pied et mettre dans un état de droit et une justice indépendante. Seigneur, nous sommes fatigués des voleurs. Nous sommes fatigués de ceux qui s'enrichissent. Nous sommes fatigués de ceux qui ne voient que leurs intérêts. Je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus et pour que les actions nécessaires à l'avancement de notre pays soient promptement prises. Salut et bienvenue sur Équilibre Original. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes Nabiso, il y a Lelo une fois de plus, c'est Ali version. Il y a la musica, Oyo Lelo Tokozong et la Susu, Makambu, Oyo, il y a Commando, jeune Commando, Petit Nangawana, Boyebio, Nachaka Bodio. Et pas na bino awa na émission na bino boyo kakaye oyo lelo ça fait vraiment plus de 5 ans les lakaba libéré a kende ko bundela mboka parce que ye ayebi masolo ya est abanda qui soldat qui militaire na âge ya 11 ans bato ba yebi alobi tina quartier na yo avandi na yebisa bino parce que ba misusu par tête ba okansa ngai nazo côté la yo bien nini ceux qui nazo lo babo na yebi pourquoi nazo lo babo parce que ça fait 5 ans yango a changer discours te na yeba écoute yemta ya vers ngai te na yeba parce que chauffeur routier moko boye ya poids lourd a sala ba commerce na ba est ya kati na ba kisasa landa ke mission na moko ya bisinga bi grand prêtre tous na jeune moko bakangaye na période ya ba mama madunda la aza nianga netumba donc yeba makambo ba eso soki lelo ba bimisie na boloko na zoe sabino grand prêtre ko mona makambo osala ba ebisinga na zoaki on penzaka aboyeka likolo na meki ko sanga seni na ba quartier na bango na tuni bato balobi na nga defate ya ngana yeba tikake na boloko posoka bimi makambo oyo eza eloko pamba. Donc azali mwana ya UDPS Tongo mwana papa Tshisekedi mwana ya Fachi Beto lela Fachi Beto boko yoka na kati ya audio na ya lelo lela Fachi Beto ko sakana te d'autant azolo babozoka discours na ezali donc ya UDPS ya mwana limete ya UDPS papa Tshisekedi alingi abundela mboka asengi mbongo te asengi gradi te alobi metango ko bundela mboka masolo akosala beaucoup mona bino moko beaucoup loba il faut ba masena quand soki grande ni azali komikumi sate alobi bato bayebi ngai na yeba kiete bayebi sekinga na mutu et puis na vérifier et puis soka lobeli makambo na été mutu musu pa loba la été ngai aza ostentatoire te ngai bando loba nga makambo na été abika vienga na zana makambo belete tuna na vérifier lelo azu un peu temps ya ko lobela nga makambo na ye boyoka makambo sala a libérer ba militaire mususu bakangi bango na ba rwandais a beta M23 na ndenga jeté donc yé eloko mo pe toujours perdre des attaques parce que bazo attaquer biso ba bomba biso donc muto asengi azana militaire biso ko kufa mais akosakana na ba M23 na ndengi akosakana te a changer discours te alobaka oyo kaka lobaka nga ti lelo atana kimia ba vie na kotika yo te abanda armé na âge ya 11 ans asenga ngana tsaye en relais na kabuya donc nazo senga petit na ngai donc petit na Léonard Kassanda donc dossier yango donc CG na biso kabuya il faut aluka amona na PC numéro ba sola ba mibale donc parce que ezali makambo mboka boyoka a solo la qui toko a solo lui pensa pesi ba détail bino moko bomona ke donc azali vraiment moto mo il faut ba mekaye kaka donc bolanda bino moko audio o atindelinga mikolo donc il y a de cela un jour donc restez connectés sur Équilibre Original on revient tout de suite na kiti na yo ya fanda kimia ve na leli na kosa ote
surtout tango na yoki lisusu na suka wana capitaine wana, je regrette toyebi te esika mboka ezokende, toyebi te mboka ezokende wapi na bagénéraux ebele batondisi bapete babuka bango. Faci aza na 1000 opportunités, 1000 méthodes, aza déjà grand maître ye nde atelemi likolo, biso toza nsima na ye. Azwa babiso baoyo tolakisa nzela, tosimba mouvement, tosimba makambo, todresse nanu bala muzika wana ndenge vi alobaka. Oyo eza lisolo la muzika kaka ndenge olobaka yango oyo. Omoni sikoyo makambo nga nayebisaka yo nyonso ezobima kaka. Donc il faut koyeba ke vie omoni sikoyo ke nga makambo tu nalobelaka yo ebimaka nango kaka normal. Naza prophète nabimi prophète po nalandi émission na yo na bokebi nyonso vie César. Donc nalandi yango penza de 1 jusqu'à C na suka. Tala makambo nalobaka wana sikoyo aza pilote ya avion te. Tango nalandi ye nde azokende kobeta babombe ake na 40 bombe wana eza pilote te. Aza artier ye nde aotambola na Aegis Starline. Aegis Starline wana oyo tobengaka yana ememaka 40 bombe, me bazobetaka 2 bombe après ça bakweseli autant, tu vois. Pe 2 bombe wana bazobeta yango ezokoya na objectif te, eza babombe moko bazobeta yango ntango mosusu na park, ntango mosusu babeti yango place moko boye désert esika enemi aza te. Vie botelema soki omoni makambo ezokomelako boye ezolakisa deja bavision mosusu, ezolakisa ke boyebaki oyo nga nalobaka. Tala na prison me nazoloba bavérité oyo ezoleka na front, epuis mutu wana aye koloba babiloko ya boye nani soki Sergent Chibangu. Ozomona sikoyo oncle na biso moluba te ye wana ekoloba babiloko mpona nini? Trop c'est trop eleki. Ata ba gouverneur militaire oyo botieli bato, ce sont des traîtres, bango baozela mpo baaccueillir bamouvement wana. Babiloko batie na badepo wana bazoboya kokabula yango eza baje na bango, eza biloko oyo ezozela M23 soki aye bango nde bakoliaka yango. Armement wana babombe wana bazoboya kobeta eza babombe ekobetaka biso un jour. Vie vraiment nga nasengaka yo nazala ata na contact ata na mwana moko afati mpo nayebi yo oza banimero na bango neti baantoni wana, yo moko solola na ye nanu yokisa ye mpe baaudio na babiso baoyo ubie contact moko obengi nga to osololi na ye ata na telefone na oyo oza wana. Vie tokozwaka solution. Baser wana bafani wana bango mpe bana susi ya papa na bango, baza mpe na susi ya pouvoir na bango. Nani akondima ndenge aza wana boye bayela ye ka briske. Ozomonake bajo wana ti baza deja ti na kati ya présidence wana, ti na maison militaire ya président. Vraiment tala nanu babiloko ya boye père na ngai. Chaque fois nga nalelaka yango oyo moko moni vérité, yo moko oyoki vérité. Vie nakosa oyo tesalinga pasi maya miso etandi bayaya bazovide situ biso bakinoa kuna balingaka biso te wana nakoso te kuna balingaka biso te, balingaka bango moko ka Rwanda ya Masisi ni Rwanda, Rwanda ya Masisi, Masisi ni Rwanda nde bango wana balela na bango mona basali mwekiri na bango moko pembeni boye yo kokoma wana te.
biso balobelaka biso ke bino bakino botumba biso surtout ngai mwana njili si bayinanga ndeko mpo nga na kontinue kotumba bango ti kuna na kontinue kotumba bango na bakanya bayonga wana babitumba bakanya bayonga wana eza bamise en scène nga naleka batere wana nga nabeta nga moko nabeta na kompani nabeta nga moko nzela wana nabandi kobeta kobanda Lubero tina ke na bango na ke bimati na bwito na beta nzela wana na sokolango nga nde nake kitisa mbunza mabe na ngomba ngai bao bayebi histoire bakobetelo histoire wana pere nga nde nakitisa mbunza mabe na ngomba oyo barwande bakenda kotiki wana epoke ya Laurent Nkunda nga na bandi obunda babitumba ba M23 te biso tobayino kobundisa nanu RCD nanu tobeti nanu RCD wana titititi na ndenge banégociation eyaka barwande baye kokota su na armée si Kabila kanda kotisa ntango ale père biso tonégocie na mutu te le père abaki ya konégocie na mutu te kaka ndenge Faci aza décisif ndenge wana azodeside ki ya konégocie te nga na beta bango kobanda Lubero ti Bwito nakenda na banzela na bimisa bango na bawalikale ve nabeta bango mabe nga bayebi solo na ngai bayebi ngai mututu kwa mututu basoda ebele kotuna bango bao bauti front oyo bayebi bafront ya depuis 2004 2005 2006 2007 2008 2009 titititi oye na bango ntina ba 2015 14 bakoyebi soki mututu kwa mututu peti wana aza somo mpo nga naza peti na bango mpe nga na bandi kobunda naza mokie nga nakoti armée na age ya 11 ans nakoli nde na kati ya armée kadogo ya kokoka nga naketi bachine cour de guerre oke Kabila ye moko le père atinda me nazokomprendre te bato bazokomprendre te babiso baoso babombi biso bajoseph wana bayebi biso nde bamoni ke soki babiso toza libanda tene babandaki deja koprepare baguerre na bango soki babiso baoyo toza libanda tonyonga bango kaka domoni basala bamanevre wana tukokosaka babiloko moko boye babambi infraction moko boye oyo oyebi yango te me nzoka babwili yo na temps oyo bango bayebeli nga na bimisa Peter Karim na zamba Peter alia fe na nga abima batemoin bazali bacolonel Désiré wana lelo babukama mapapu babiso te tobuka bango bakabuli wana na bimisa bango na bazamba même si Thomas Lubanga wana bima mpona nga Bosco Taganda na kimisa ye na Ituri tia se retrouva na bazamba ba Nord Kivu wana kesala rébellion ya M23 babombi ye po aza ndeko na bango Rwandais meta lelo kosoda wana lobi sergent c'est-à-dire elekeli ye biso olata bapeta basergent wana bapremier pete ya Congo seri wana 2000 ans mpe tolata yango pamba te ezalaka babravoure ya Musée Laurent Désiré Kabila na babitumba ba MLC banini mpo biso tobeta na bamortosi tuna bato bakoyi biso bamortosi wana oyo amoni ebembe ya mortosi aza te apart ngai tuna bakoyi biso nga nde nayaka na sangoki mortosi akufi na ye na mbwa ya mortosi mpo bandimaki akufi mpo bamona nga nazonga na mbwa wana babuburu imese libenge dongo sabasaba mawuya libenge nga na bundi nde babitumba babesame ye ekuti nga deja tenye pasuka na bundaka kaka na bandi kobunda na age ya 11 ans ti nazokola na bitumba nazobunda kaka ti mpe nzambe azobatela ata lisasi te nini te babiso bao nde tozalaki ba extreme point bato akotinda liboso mpo bayebi ke oyo abangaka te fo tozwa ye peti yo fulani leka wana yo nde ezala na tu mpo bokende bobeta place te biso to bayebi force de frappe oyo baobenga mututu kwa mututu c'est-à-dire kano sur kano mututu kwa mututu eza na Swahili nde yango vie biso toza bana IDPS tobundele eloko oyo mbula na mbula soki 30 combien des années
tango déjà to simbi masolo il faut pas to banda koyoka ka soni tina niveau Corneille nanga banda ko solo la ezo swanga mabeta Corneille nanga zo critiquer Fati nazo tala ko Fati c'est un Kinois Corneille nanga ismanye mwana isiro na yebi na village na bango na yebi na mboka o ya uta c'est un villageois ya mboka pedon to bengaka ya mboka ya mbala moko boye villageois place au courant ezalaka te nga na yebi bamboka na bango na evre kuna mpe mwa tro na sione este wana mobimba na yebi epa na bango bamakambo tu abimisa babiloko moko boye na nkombo ya Fati kokritike président mboka un rebelle mandefu atiki ya pembe pour l'intimider babolole oyo bazobanga ye oyo nyonso balandaki nga na kotumba bango tout en mosu comité international ekokanga mpenga baokanga ngai me nga natiki ka histoire nakotika ka histoire po trop c'est trop bamama este bazolela nani akoya kokombola biso lokola Mamadou o bazolela ere nyonso eske bakonzi lokola Mamadou bazalaka te tala nanu bamama bazolela bapapa bazolela bana bandeko basoda na basoda bakomi kokima bitumba kutu ata basoda bakondane bango bakondamnation ya mort wana basali erreur ya kokondane basoda eza bakonzi nde bazosala babiloko wana oyo kaka babenga yango dissimulation bazodissimule fuite devant l'ennemi wana eza ya lokuta wana eza dissimulation bazodissimule nde mwana mboka batela mokuwa nde baterme na bango mwana mboka batela mokuwa bosikosoki yo bateli mokuwa c'est-à-dire okobatela mboka te po oyo ozobatela nde mokuwa na yo biso tosinyaki ke tokokufa na se ya drapeau se ya drapeau eza nini se ya drapeau eza nde mosala oyo biso tondima ya kokufela ekolo tokowa mpona ekolo bato ya kowa mpona ekolo wana bazalaka lisusu te tous les généraux sont des traîtres même batiwe oyo wana fo kolongola bashiko wana azongisa ye nanu nsima aperdre déjà trop ndenge aza wana perdre aza su na mayele te aza susu na mayele akodirige bitumba te mpo omoni mutu soki déjà akomi kodeloge ye enemi akomi kobeta ye mingi akozala susu na commandement dire te mpo ye mpe azobanga aza mpe na baoyo bazointimide a partir ya Kinshasa me babiso baoyo mutu akointimide nga aza te mpo bayebi okobeta mpe boye omoni mai ekoti te donc anga bayaka baloba kunwana na mbuta hemo po basentir baobunda na mbuta fo bayoka pema wana bayaka balobi kunwana na mbuta hemo kobunda na mokolo eza na pema fo basentir siko pema ngai nayebisaka yo vie bajo wana baza makasi te soki bapesi ngaka opération nakobeta bajo wana nazoyi biso nde vie ta mosu ozomona ngo okoyoka ngo lokola filme me filme te esika okozala ta mosu okobenga ngo kobake petit oza sorcier nakobeta bato wana ta mosusu baaméricain nde baokanga nga po frappe oyo bango bakozwa bazwa te nga nabeta bato wana nabeta bango mpo nabimisa mbunza mabe na ngomba nabimisa mbunza mabe na ngomba bao bayebi bao mpe bakoignore baignore kaka me sur le terrain nde toyebaka mobali lisasi wana eyebaka mutu te me na terrain nde bayebaka ke oyo lisasi eyebi ye oyo mpe eyebi ye te mpo lisasi eyebi mutu te lisasi eyebi mutu ezotala mpenake eyebi mpe ye mai ekoti te eza na batolo mosusu lisasi ekotaka te ndomoni bamonaki oyo ata tobeti ye masasi akokufa te tosouffrir ye na boloko akufa me nzambe mpe azobatela kaka na baboloko nzambe mpe azosunga biso kaka na baboloko antuka vie meka koluka baautorité na biso ya baidps wana oyokisaka bango babiloko tozoloba surtout babiso baoyo babundela nde babiso baoyo tobima tosala mosala tosepelisa idps tosepelisa bino tosepelisa bayaya oyo bazalaka na baparlement debout bayaya oyo batelemaka wana na baparlement debout bayaya oyo bazalaka na babase babiso sikoyo toza bato tokopesa bango mbanga ya kosolola biso nde tokopesa bango mbanga ya koloba me ntango sikoyo toza lembele boye omoni tozodefendre kaka me na motema tozoyebaki tozosala eloko te eza pere
tango zo solo la oyebi ke awa ndenge to solo to asi ke fatia za na ba soda ya solo ba soda solo fatia ngonde bana si ba biso bao wana tu wana zotindaka bango na ba cour banini ezaka bato déjà Kabila se ainisiaki bango bamelaki déjà bamakila na bango ndenge bamelaka wana donc baliaki déjà bambongo ya Kabila donc bambongo ezolanda bango kaka ndenge soda wana alobi bambongo elandaka bango ntina bafront nga nalobelaka yo ve balie bambongo ya Kagame tiwe wana bafandisi ye nanu bafandisi ye bapesi moto ata aza na PTT adirige bitumba na tous les généraux wana viatia bango kuna ni chombo nini nakosa o TV une semaine eza ebele ata ndenge soda wana alobi nga napesi ye raison aza kamilifu epuis aza bon tireur azobetaka de bombi boye bazongisi nsima tous les généraux wana batie bango caserne bakati bango bachombo baza na communication te tokobeta une semaine après ça Fatia akangi bango tout na boloko c'est-à-dire bango ne banda oboma mboka mais nazo comprendre te vi azotala bango vi ndenge azotala bango boye eza mpe danger mpona ye aye bango ke pene na ye wana eza mpe na bato mabe oyo aza na bale moko wana bombi yango ke abeta mpe ye baza mpe wana donc vie nasoli trop parce que nalandi émission wana eza très intéressant osali émission moko vraiment te natangisi mai ya miso sardine na mai mais soda aza na front wana nyonso eza nini ve eza kodécourage basoda to basoda bakoma décourage ya président ngo azonyokola biso diale babaluki omoni kuna to basoda wana bakomi barebele babaluli mutu ale twende bakomi siko kobeta su biso omoni che wana baosala eza bajou esalamaki na ba RCD bajou esalamaki na ba MLC baje moko esalamaka baseri wana bozozwa ngo donc baje wana sikoyo ezalaka nini ke to décourage basoda puisque ntango basoda bakomonake mokonzi yango azosala bango mabe bon M23 akosi ke bon awa tozokende tobeta bweswe tozwi mboka tofuta bino temps soda banda ozwa boye omoni sikoyo baje yango babouleversa basoda omoni basoda bachange esprit ya basoda ekomi kaka bosava biso tosoutenir no moto ota mosusu ya ye na ide bien me nzoka fati azosala makambo tu bafond nyonso ezobima ezoka ezamba bamakambo tu azosala pardon babiloko tu ezosalama mais bango sikoyo bazodécourage bamilitaire parce que soda amonaki afati azosala eloko te tika tosala bo c'est ça le problème vingonga yango oyo totelema tobengana monguna topousse bango dehors esika bauta la guerre ça sera longue et populaire guerre ekozonga esika euta me bato oyo benanga na ocomprendre bango te bino mutu pena ye na kimia boye président elengi boye me bato baocomprendre te elengi ya fati soki toyoka yango fo bitumbo esila nde tosentir bilengi ya fati biso ozalaka na baarena na bakisasa bacentre culturel ezalaka mama ye mosali te bani eloko wana to ezalaka te banzela mosusu kutu toyebaka yango te me babuni ekóma na bagoudron bani nyonso na baevana ya mokwa ntombolo mais sikoyo mpo toyoka bilengi ya mokwa ntombolo bien babiso baoyo tobima tokende tobunda soki bakokanga biso apres bitumba bakanga biso me tosisa nanu eza na mboka nde yango wana vie fo okendaka meme epa baAugustin wana Kabuya ntango mosusu fo kokendaka epa bato wana nazo comprendre te bapaster gili wana babandaka kolobaloba me mbanga kaka bazolobela bamasolo oyo ozotya vi oza moto ya masolo ya blagi te doki ozofongola bato me baocomprendre yo te ozotya bemission eza propre koleka bemission nyonso me baocomprendre yo te émission nini akini mpena bakotya bavoice wana banino si baobanga me yo ozotya yango puke motu nyonso afongwama otya yango puske bato mpe baza mpe na chef de l'état bayoka me yo mpe ezala souple na bato wana
bato mabe wana bana Kinshasa wana zana bango souple venanga yo za mbiaka oza kinwa oza mbiaka na bango kudu yo nde bena mbiaka na bango foko bimelaka bajo wana bimelaka pena bajo wana me ngai na kosenga na yo ochanga na contact pena na Anthony ke yo pe oza wana na soli ata na telefone na yo ata na numero na yo ata na kozwa numero na ye te me na solola na bango na faire voir bango na bete na bango histoire nga nde nayebi este bao tu baza pena fati wana moto ayebi este baza nga na kiti esto depuis 2002 depuis 2002 ti lelo 22 ans 22 ans naza na mboko nayebi bazamba nyonso so na bina lotangelo bamukato ngazi babai ti batapi rouge bato bayebi yango te me na bundi na bamboka wana tu na bundi ti na bapotopoto bani ti na bajite donc mboka na biso tolingi mboka na biso nana kino place mosu akende eza te kongo kaka biso toyebi tobotama nango yango kongo kaka biso tokoli nango yango toza na kongo mosusu tobotama nango te toza na kongo mosusu tokola nango te Kisasa kaka moko wana Kisasa tobotama nango njili yango kaka wana nga na koli nango njili yango wana nga na botami nango na hôpital a seti nde nga na botama voisin mpe na ya wa belorango moto akotya na nga tembe aza te meme badidie sono wana bayebi pere na ngai banda obenge doyen didie sono ayebi pere na nga doyen ayebi ye badidie sono bajaki sono tu wana bayebi nga na die arme na age ya 11 ans mukie seri wana Zidane Moboko wana babenga biso ba Zidane Beret Rouge tokitaka sur le terrain pe bayoki eloko esala donc yango wana pere nasoli pena mingi mpona émission oyo makambo nyonso kaka na ndo biso yango wana o wana aza nani aza pilote te aza artière aza chef batterie donc ye nde abetaka Ergi Starlin wana nde tobengaka yana nde siko kombo mutuka me boro wana ebetaka wana eza Ergi Starlin kutu wana nde vrai arme oyo nga na kosenga ngo fati soki bapesi nga ngo ka 5 bitumba wana na biso baaméricain bayokanga ngai mpo nakogangisa na Rwanda ye moko akolobaki basoda na ye bazonga nanu bazwi frappe te moye Rwanda azongisa basoda na eza te mpo Rwanda wana Kagame soki azotya mutu makasi ayebiki aza na bato ebele na arme na biso oyo bapesaki ba A1 azwaka ba A1 ebele epa bagénéraux epa bacolonel bacapitaine oyo baza na arme na biso ya Congo mpe mingi bazaka na ligne de front wana balelaka kaka batinda bango bakuna mpo babalukaka batekaka bana bato biso bakinwa nde kote kuna tosambwaka mabe mais siko mpo bakinwa basambwa te fo mokonzi moko kinwa pena oyo ya mire oyo ayebiki atumbaka barwandais na 98 oyo pena ayebiki tobwaka barwandais na mai ya njili ayebiki totumba barwandais na quartier 1 totumba barwandais na Sainte Thérèse totumba barwandais na boulevard wana donc bayebi ve ngonga yango oyo beta mutu mpona biso bapeti na yo tosalela bino mosala merci ve nzambe apambola ona bemission na bye bino moko boyi tolanda naza na eloko ya kobakisa te audio wana elobi nyonso tu bino moko boyoki histoire bozoka pena mwana mobali azolela mpona mboka na ye alingi adefendre yango alobi mpe akokufa te mpo ti lelo lisasi ezwa ye te président Fati yokela mwana IDPS mawa yokela mwana Papa Tshisekedi mawa yokela mwana na yo mawa azali kolela oyoki makambo nyonso tu donc toza kutu na makambo ya kobakisa te alelaka cela fait 5 ans na yebi awa alobaka la même chose ye alobaka ke alingo bundela mboka bapesa ye soki bataillon soki nini et puis nga na vérifier na bato mosusu oyo bayebi babivie deux fois te donc vraiment tout ça la nyonso tomeka to libérer mwana mboka oyo akota na kati ya masolo mutu mosusu omona to négliger mutu ye mutu oyo sauver mboka donc vraiment na tenaki na lekisa susu audio oyo asaleli ngai donc asaleli ngai yango lelo lundi
Donc émission peut na kanso yokota mardi ou bien mercredi boyoka bino moko bozomona tango mutu aza franc mutu azo kosate okosenti ki mutu akosate et loko azolela donc ba patriote aboye baza ibelete mutu muso alandane te abimane te akeno luka ba momita keno ba epelete donc azo senga ke no bunda donc boyoki ya banda musala ya ki militaire na 11 ans donc ça j'étais na tenaki vraiment na l'exa audio oyo bino nyoso tout bolanda yango donc vraiment merci na fidélité na bino tokomi na suka émission na biso ndenge na lobaka. Je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. Bomi na suka toujours base to banda toujours en Angleterre na honorable Jean Moutal na moi sina merci na nyoso tout bosala rapport na 5 minutes avec César Ngadi le grand stratège, José Kano qui kakamene na kati à Londres, José Kano qui kakamene le grand stratège Weramukuna maître Rajamoune merci na nyoso tout bosala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Divine Jenna Nakatia Irlande, petit sœur propre Divine Jenna, merci na nyoso tout ça le rapport na 5 minutes avec César Ngadi Poutou de Yalola Nakatia Priscel Poutou de Yalola, merci na nyoso tout ça le rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Beloti Mavungu n'Espagne Vécherine Ndenga Mukete Beloti Mavungu, merci na nyoso tout ça le rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Jokaïs maître Zaba de Bazouba, merci Master Nakati Espagne Benga Master Nao, merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Pepe Makaya Nakati ya Montikil, Pepe Makaya petit frère propre Bika Mambuyi na Pepe Makaya Yomoro Yebi, donc il y a César Oyazo Yebisayo, il y a des accords Pepe Makaya, merci na nyoso tout au sala rapport na Viena OP na 5 minutes avec César Ngadi. Toki na kati ya Paris pour nous pesa Chai Mukenge Chai wa balenge la mon voisin Chai Mukenge Chai, merci na nyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi na kisasa awa tokopesa mbote na Alain Ngonjo, Aline Ngonjo petit frère propre, Jean-Louis Ilafa ingénieur, Jean-Louis Ilafa, merci na nyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Toki na kati ya Afrique du Sud pour nous repérer sa petit frère propre Roger Bamba, merci na nyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tozongi na kati ya Bruxelles na kati ya Lola pour na repérer sa Dekos Mukoko, monsieur le bon dimanche Dekos Mukoko petit frère propre, merci na oyo nyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Donc to Keili Susu na kati ya Afrique du Sud pour nous repérer sa petit nanga José Bantessa, merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Toke na kati ya Benin pour na kopé sa petit nanga Saolo Jijimele Saolo, merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tosu qui sera toujours marqué kaka boyebi na Dokotolo na biso Jean-Paul Jamba Kaoudi, merci na émission na o pe na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. C'est la fin de cette émission. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bobo Samate, Kanambe, Arozwa, Masolo, Nambunchu, Penadigos. On doit mettre sur pied une dans un état de droit et une justice indépendante. Seigneur, nous sommes fatigués des voleurs. Nous sommes fatigués de ceux qui s'enrichissent. Nous sommes fatigués de ceux qui ne voient que leurs intérêts. Je m'engage à user de tout ce qui est en mon pouvoir pour que les erreurs du passé ne se reproduisent plus et pour que les actions nécessaires à l'avancement de notre pays soient promptement prises. Clément